papa na sine koloba ete nzambe toyeko tombola Raoul awate toyeko tombola yo Yesu Masia. Est-ce que tu peux faire comme ça aux tombola ye Yesu? Pepa pona lokumu na Yesu. Ozolo bango bien, oui, ozolo bango bien. Sala kitoko pepa. Tombola ne Yesu, na ko tombola motote. Voilà. Loba toyeko tombola Yesu, toyeko tombola motote. Yesu Masia. Loba na ye, loba. Loba. Toyeko tombola Yesu na ngi. Toyeko tombola Yesu. Muto yeko tombola Yesu azobeta na milolo. Toyeko tombola ye beta milolo. Oyo kisi satana sonie. Tozo tombola biso motote. Tombola Yesu Yesu kaka oya d'accord nanga gangi amen. Amen. Zwa Bible sikoyo, prends la Bible. Alléluia, je sens quelque chose. Je sens quelque chose. Je sens quelque chose. Il y a la divinité de Jésus. Il y a la bouche de Dieu ici. Qui va parler à chacun de nous. Sois concentré. Lisons. Luc chapitre 13. Verset 31 jusqu'au 32e verset. Lisons la parole au nom de Jésus-Christ. J'attends quelqu'un dire Amen, c'est ma parole. J'attends quelqu'un dire c'est pour moi cette parole. Lisons. Luc chapitre 13. Luc chapitre 13, verset 31 jusqu'au 32e. Ce même jour, quelques pharisiens vinrent lui dire, va-t'en, pars d'ici, car Hérode veut te tuer. Verset 32. Il leur répondit, allez et dites à ces renards, voici, je chasse les démons et je fais des guérisons aujourd'hui et demain, et le troisième jour, j'aurai fini. Parole du Seigneur. Le troisième jour, Jésus a fini. Troisième jour, Jésus a achevé. Yesu. Troisième jour. Silisa. Au nom de Jésus. Mettons-nous s'il vous plaît. Gloire à l'agneau. Aujourd'hui, nous sommes contents d'être encore vivants. Que la gloire revienne à notre Seigneur. C'est le troisième et le dernier jour de notre croisade. Bien-aimés, nous avons dit le premier jour rapidement que notre Dieu, qui est Jésus-Christ de Nazareth, parce que nous n'avons que lui comme le véritable. Le véritable. Jésus-Christ, nous avons dit sa divinité est dans l'homme. Sa divinité dans l'homme lui donne beaucoup de capacités. La divinité, nous avons dit, ce n'est pas semblable à de l'or, ni à l'argent, ni à une pierre.
La divinité de Jésus, bonzambe ya Yesu Masiya c'est Jésus-Christ lui-même dans l'homme. ezali Yesu Masiya ye moko kati na moto. La divinité de Jésus, Bonzambe na Yesu c'est la puissance de Jésus en l'homme. ezali nguya ya Yesu Masiya C'est kati na moto. l'autorité de Jésus dans l'homme. ezali kokonza ya Yesu kati na moto. C'est le pouvoir de Jésus dans l'homme. ezali nguya ya Yesu kati na moto. C'est l'esprit de Jésus dans l'homme. ezali molimo na Yesu kati na moto. Nous avons dit le deuxième jour tolobaki rapidement mokolo ya mibale na lombango que celui qui a la divinité de Jésus ete oyo azali na bonzambe na Yesu en lui, kati na ye la Bible déclare, biblia azali koloba sa bouche monoko na ye devient celle de Dieu. yango ekombaka mpe oyo ya Nzambe. Sa bouche, monoko na ye Dieu a dit à Moïse, Nzambe alobi na Mose je serai avec ta bouche. nakozala na monoko na yo elongo. Et oyo ya mondeko na yo mobali nous alobi. avons dit, tolobaki la bouche de Dieu, monoko na la Nzambe bouche de Jésus monoko na Yesu parle, elobaka crée. esalaka. Et étant donné que vous avez la divinité de Jésus, lokola bino bozali na bonzambe na Yesu ta bouche à toi, monoko ya yo comme Dieu est avec ta bouche. lokola Nzambe azali na monoko na Et yo comme il a dit, lokola ye alobaki faisons l'homme à tosala notre moto image, na kokokana à na notre biso ressemblance. na oyo akokani na biso. Tu as aussi Yo mpe ozali le pouvoir na nguya par ta bouche na nzela ya monoko na yo de créer les ya événements. kozalisa makambo. Nous en avons parlé tolobelaki yango aujourd'hui lelo oyo par la grâce du na Seigneur. ngolu na nkolo Nous disons ceci, tozali koloba boye c'est Jésus-là, Yesu wana c'est Dieu là. Nzambe wana Comme il y a la divinité de Jésus en toi, lokola bonzambe na Yesu ezali kati na yo tu as lui-même en toi. yo ozali ye moko kati na Tu ye peux manquer l'argent, okoki kozanga misolo les biens terrestres. biloko ya mokili Frère, ndeko mobali ne t'en fais pas. Komi tungisa Ne te. manque pas kozanga Jésus dans te toi. Yesu Masiya kati na yo Tu peux manquer les visas, okoki kozanga les visa voyages. mibembo Ne t'en fais pas. Komi tungisa Ne te manque pas Jésus de kozanga Nazareth. Yesu Masiya na bomoi na yo te. Tu as maintenant la divinité de Jésus. yo ozali na bonzambe na Yesu kati na Celui ye qui a la divinité, oyo ozali na bonzambe na Yesu kati na ye sa bouche, monoko na ye Dieu est près de sa bouche. Nzambe azali pene Et na dans monoko sa na ye bouche, mpe na monoko na Sa ye bouche devient la bouche de Dieu. monoko na ye komi monoko Mais na Nzambe. écoute-moi aussi. yoka ngai lisusu Non seulement sa bouche, kaka monoko te ses mains, maboko ya ye les mains maboko de na ye celui ya moto dans oyo qui na nzela il y a na la ye divinité de ezali Jésus. na bonzambe na Ses Yesu mains maboko na ye opèrent ebandi des kosala choses makambo de plusieurs manières. na lolenge ya kokesena Non seulement les mains. kaka maboko te Je vais te dire aussi, nalobi na yo lisusu ete le corps nzoto de celui qui a la divinité de ya Jésus. moto aza na bonzambe na Yesu Celui dont la bouche est contrôlée par Jésus. moto oyo monoko na ye ezali kotambolama na Yesu Masiya Son corps, nzoto na ye c'est le temple du ezali Saint-Esprit. etempelo ya Yesu Le Masiya corps entier nzoto mobimba devient spirituel. yango ekomi molimo Bien que tu es dans la chair. atako ozali na bonzoto boye Qu'est-ce qui va se passer? nini ekoleka Maintenant, je vais t'annoncer quelque sasa chose. hivi nangi naloba likambo moko Jésus a dit, Yesu ye alobaki allez-y dire bokende au koloba roi, epai na nkumu moi Dieu, ngai Nzambe moi Jésus, ngai Yesu je chasse les démons. nazali kobenga Si bademo tu as la divinité de soki Jésus, ozali na bonzambe na Yesu dans ta bouche il y a na Dieu. monoko na yo ezali na Tu es Nzambe capable ozali na de makoki chasser tous les démons de ya votre kobenga vie. na bademo nyonso na kombo na Yesu Masiya Est-ce que je parle à quelqu'un? nazolobela moto moko Est-ce que je parle à quelqu'un? nazolobela moto moko Tu es capable ozali na makoki de chasser les ya démons. kobenga na bademo Écoute-moi, yoka ngai malamu avant yambo l'arrivée de Jésus, koya ya Yesu on ne chassait pas les démons. azali kobenga na bademo nya te Mais Jésus kasi est Yesu venu Masiya avec le ministère ntango aye na de lotombo chasser les esprits ya impies. kobenga na milimo ya Voilà mbindo pourquoi aujourd'hui, natina yango tous lelo les esprits impies milimo nyonso ya de mbindo votre quartier, ezolonga de votre avenir, ya avenir na de bino, votre famille, ya famille na du bino, côté paternel, Yeah. du côté maternel, Côté bon maman. seront chassés au yango nom de Jésus. ekobengama na kombo na Yesu Masiya Si tu es d'accord avec nous, soki ondimisa mina balance, biso balance, yango balance, balance, balance. bandako pepa Balance. pepa Ce qui makasi signifie, elingi koloba ete ce qui signifie, elingi koloba là où ete je suis, esika ngai nazali moi homme, ngai moto moi homme, Ngai moto. et à la divinité de Jésus, kozala na bonzambe dans kasi ma na bouche il y a ngai Dieu, na monoko na ngai ezali les na Nzambe esprits impurs Yes, milimo ne mabe. peuvent pas m'entourer. bakoki kozinga Je dois ngai les te. chasser tous. nakobenga na bango nyonso Il dit, alobi je chasse les démons, nabengani bademo nya je guéris les malades. nabikisi maladi Et le troisième jour, mpe mokolo ya misato j'aime d'autres versions, on nalingi dit, oyo elandi j'achèverai. alobi ete nasukisi
Achever, ça signifie quoi? kosilisa ndenge oloba nini? Achever, kosilisa ndenge oloba ça signifie ndenge oloba finir une chose commencée. kosilisa eloko obandaki na ebandeli. Achever, kosilisa c'est cesser quelque chose. ezali kotika likambo Le moko. Seigneur m'a envoyé Polo atindi ngai. dire à quelqu'un, eza na moto moko. aujourd'hui, Lelo il oyo. commence à achever. abandi Il kosilisa commence à achever Abandi kosilisa. quelque chose qu'il a commencé eloko chez ye toi. abandaki epai. Est-ce que tu es là? ozali wana Est-ce que tu es là? ozali wana Est-ce que tu es là? ozali wana Il commence à achever Abandi kosilisa. quelque chose qu'il a déjà commencé. eloko ye abandaki epai na yo. Je veux que tu me dises. nalingi ete moto moko alobela ngai. Je veux que tu me dises. nalingi ete olobela ngai. Qu'est-ce que tu veux que Jésus nini olingi yesu achève maintenant? asilisa sasa ipi? Qu'est-ce que tu veux que Jésus achève maintenant? nini oyo olingi yesu masiya asilisa sasa Parle ipi? dans ton cœur. lobela motema na Qu'est-ce que yo. tu veux que Jésus achève nini olingi aujourd'hui? yesu asilisa na moko na yo. Lelo. Aujourd'hui, Lelo. je t'annonce cette bonne Nazali nouvelle. koyebisa. Il va achever quelque chose. akosilisa eloko moko. Dis-moi, lobela ngai. tu veux qu'il achève quoi? olingi nini ye asilisa? La maladie? bokono. Dis-moi, lobela ngai. qu'il achève quoi? asilisa nini? La pauvreté? bobola. Dis-moi, lobela ngai. qu'il achève quoi? olingi asilisa nini? Le célibat? Kozanga Dis-moi, kobala. Lobela qu'il ngai. achève quoi? asilisa nini? Aujourd'hui, lelo oyo c'est ton jour. ezali mokolo na yo. J'aimerais te dire à trois personnes, lobela bato misato. lelo nzambe azali kosilisa makambo na yo. amen. lobela bato misato. Lobela. lobela bato misato. Bien aimé, nzambe asilisa eloko moko ya yo. amen. Na bila moto moko nzambe asilisa eloko moko ya yo. amen. Lelo azosilisa yango. azosilisa lelo. Celui qui est prêt moto abongami me donne un amen plus que la voisine, le apesana voisin. amen na makasi. Lelo nzambe azosukisa likambo moko. azosukisa yango. azosukisa likambo moko. azosukisa yango. azosukisa likambo moko. azosukisa yango. balingaka yo te. bayinaka yo. lelo nzambe azosukisa likambo azosukisa wana. yango. lelo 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 nzambe azosukisa likambo azosukisa wana. yango. basepelaka na yo te. Balingi yo lelo te. nzambe azosukisa yango. lelo ezosuka. maladi wana ekanga yo. bokono wana. lelo nzambe azosukisa yango. ezosuka. seliba ekanga yo. Seliba ki lelo nzambe bonzemba. azosukisa yango. ezosuka. makambo mabe ekanga yo. Bindo. lelo nzambe azosukisa yango. ezosuka. yesu masiya Yesu. ayepo asukisa likambo Amen. ya mama moko awa Ya mama. ya papa moko Ya awa papa. ya jeune moko Ya awa elenge. lelo Lelo. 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 lelo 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 ezosuka. Jésus. nakanisaki mutu nazoba eza lelo eza nde yo nakanisaki eza yo. nakanisaki mutu nazobaka eza lelo eza lelo yo nazolobela yo nga nalingaka fo alobi te Kondima nalingaka ya fo lelo. alelo Ya sikoyo. nakanisaki mutu Ya nazolobaka sikoyo lelo kaka. nzambe azosukisa likambo lo lelo azali awa Ah. eske azali awa Azali awa. eske azali Ye awa wana. eske azali awa obi Azali atikalaki na awa, ye ndako wana. obi atikalaki na ndako Ye wana, obi ye. atikalaki na ndako Azali awa. lokolo ozawa Ah. reçois la divinité Yamba reçois la bonzambe. puissance Yamba nguya. reçois l'autorité Yamba bosolo. nzambe bali kosilisa likambo azosilisa yango lelo. lelo kaka azali awa papa azali na famille na bino na libota. nzambe asilisa likambo na famille na bino Eh, nzambe asilisa likambo na famille na bino azosilisa. na bino yo nzambe asilisa likambo na famille na bino azosilisa. na famille na bino nzambe asilisa likambo Ezosila. moko na famille na yo Yeah. na ministère na yo Na lotomo. nzambe asukisa soni Ezosila. nzambe asukisa soni Soni ezolongwa. nzambe asukisa soni Soni ezolongwa. nzambe asukisa soni Soni ezolongwa. omeli soni lokola mai Ah. bolie soni lokola fufu Oh, Jésus. nzambe alobi na nga Ah. azosilisa Azosilisa. soni ya libota moko awa ezosila lelo. nayebi te so eza famille ya nani eza famille na yo. nayebi te so eza famille ya nani azali awa nayebi yeyo te so eza yeyo. famille ya nani ya famille oyo nayebi azoya. te so ya famille ya nani ya libota oyo. oliakala batu Ah. likambo nyonso Ah. ebandaka Jésus. esukaka e. lelo ezosuka. lelo nalobi Ah. likambo nyonso Nyonso. ebandaka Ebandaka. mpe esalaka nini esukaka. Jésus. yango konyokama ngo ememanga ti ti wapi. eske ozali awa Eh, kolela ngo ememanga ti ti wapi. tomba loba koloba kobanda lelo obanda lelo. troisième jour ya lelo troisième jour ya lelo. botala nga malamu botala ngai malamu. botala nga malamu Tala ngai malamu. ngotelema bisa ndeko wana Telema, telema, telema. ozavuazenanga Loba photo. Atala yo, atala yo. ozavuazenanga Ah. ozavuazenanga na kwazado Ah. tala nga Tala malamu ngai bien. kolela na ngai Kolelo na ngai. ezosukisa lelo Ezosila lelo. esila nde lelo Lelo, papa. lelo troisième Oh, jour Jésus. lelo troisième jour Lelo. au nom de Jésus. yoka siko Jésus alobi
Allez dire à ces renards, Kende koyebisa ba renard wana. aujourd'hui je fais des œuvres. Lelo ngai nasali misala. Pourquoi il a parlé des renards? Pona nini ba renard? Je n'entre pas dans les détails. Nakokota na mozindo te. Dans la sorcellerie familiale, Na kindoki ya libota. les sorciers puissants Bandoki ya nguya. prennent le corps animal. Bango bazwaka nzoto ya nyama. C'est pourquoi tu vois dans tes songes, Ya komona ya na ndoto na yo. tu fais le combat avec le Yo crocodile. ozobunda na bangando. Tu fais le combat avec les chiens, les chats, Ozobunda na bambwa na banyao. les renards. Mbwa zamba oyo. Aza mammifère, aza carnivore, aliaka misuni. Ya liaka misu. Lelo, Eh. bandoki nyonso bamesana kolia misuni. Eh. Na famille na bino, Jésus. Yesu na ngai azosukisa makambo na bango. Lelo. Oyo andimi abi eza nde na famille na ngai. Eh. Na famille na ngo nde bandoki Yesu Famille na azosukisa bango. ngai. Alléluia. Lelo bazosuka. Alléluia. Amen. Yesu alobi te allez-y dire à cette gazelle. Kende Il a dit koyebisa na mbolo kono. allez-y dire à ces renards. Kende yebisa Je na n'entre renard. pas dans les détails. Nakokota na mozindo te. Renard na famille na yo. Ah. Akota po alia vi na yo. Lia liaka. Akota po alia kabana na yo. Abebisa. Yango wana Ah. okangaka zemi te. Amen. Soki zemi ekoti, Ah. ife bima. Ekende. Oh, nazoyebisa moto moko azawa. Hallelujah. Nayebisa mwasi moko azawa. Jésus. Mbala oyo Jésus. zemi na wana Ah. ekobima. Te. Jésus. Mbala oyo zemi na yo renard akolia yango. Te. Nayebisaka basi, je dis toujours aux femmes Nalobelaka basi tango qui ont nyonso. le problème, Oyo bazali na kwa koso. qui ne conçoivent pas. Oyo bazokoka kokanga te. À celles qui conçoivent aussi, mais Mais qui on peut- avortent. Je leur dis, Nalobelaka bango tango nyonso. Job 21:10 me dit quelque chose. Amen. Ça me dit quoi? Ezali kolobela ngai nini? Job 21:10 me dit, Job 21:10 elobi. banyama kutu, bangombe ya mibali, bangombe ya basi, bazwaka zemi, Amen. esopanaka te. Amen. Ebongo soki banyama, bangombe, bazwaka zemi, esopanaka te. Bakendaka maternité te, Amen. bakendaka kilo te. Nazolaka mwasi moko za awa. Azali awa. Nabi nazolaka mwasi moko za awa. Azali awa. Nazolaka mwasi moko za awa. Azali awa. Kobanda lelo. Lelo. Job 21:10 esala musala. Esala. Mbalo yo zemi wana. Ekobima Ekovanda. te. Ekokende te. Ekovanda. Okobota. Amen. Ezakaka zemi te. Nyonso tu. Jésus. Oyo yo. Esimbamaka te. Soko ozwanga mukie. Elongo na maboko na yo. Elongwe. Nalaki yo. Troisième jour à lelo. lelo. Nzambe akosukisa ngo. Jésus. Au nom de Jésus. lelo Yesu akosukisa ngo. Azosukisa papa. Baka eza ebele. Renard azolia basante ya bato. Renard azotia na mabuma basi bamiom. Oh Jésus. Renard azolinga te bato basepanui. Na se na moyo. Jésus arrête ça aujourd'hui. Yesu asukisi yango lelo. Jésus. Yoka likambo banyama. Yoka. C'est pourquoi Talatina na yango. tu vois dans la Bible, Yoko mona kati na Biblia. la Bible m'apprend quelque chose de très important. Talisanga likambo moko ya motu ya makasi. David, Dawidi. il était tout autour Yepe nzinga na ye. des brebis. Ya nzalaki na Mais à bapate. chaque fois, Kasi tango à nyonso. chaque fois, Na tango nyonso. un lion, Nkosi. un ours Ours. venait, Tango azoya. prenait la brebis. Kozwa mpate. Frère, Ndeko mobali. je vais dire à quelqu'un, Na ngina lobela moto moko. butu lelo, mukolo lelo, Eh. eza bitumba na banyama ya butu. O Amen. banyokolaka famille na bino. Amen. Alléluia. Amen. Banyama ngo Eh. balata banzoto ya bato. Amen. Yango basala bino mabe. Lelo nzambe abisinga. Lelo. Tosukisa bango. Bazosuka. Mukolo nini ye? Lelo. Mukolo nini ye? Lelo. Mukolo nini ye? Lelo. Jésus. Yango moni David. Eh. Dans 1 Samuel 17. Verset 34 à 35. Amen. Tango lion ou un ours vient prendre une brebis. Tango azoya pona kozwa mpate. David dit ceci. Dawidi ya lobi boye. Je courais après lui. Azali kokima nsima na ye. Je l'ai frappé. Azali kobeta ye. J'arrachais la brebis Nazobotola mpate. de sa gueule. Na monoko na ye. Aujourd'hui, Lelo oyo. Dieu m'a envoyé Zambatindi ngai. arracher la brebis. Nakobotola mpate. Bisika bamema mbongo na yo. Esika bakenda Santé na yo. Ah. Makambu na yo. Ah. Tozopota mbangu.
récupérer encore. Jésus. Lobe zalaki ya David koki mambango. Mais le lobe biso eza mbango ya losambo. Amen. Est-ce que mutu mazo comprendre? Amen. Mbango ya losambo. Mbango ya losambo. Jésus. Yango tonto sambela. Tonto sambela. Yoza jour suka. Tonto sambela. Yoka siko David. Yoka. Abi quand j'arrachais la brebis de la gueule du lion, de l'ours, qu'est-ce que je faisais? Je saisissais par la gorge le lion. Akangela kingo. Amen. Moya pema. Exacte. Na la kio. Kobanda croisade. Ozo kanga bandokino sa famille na kingo. Moya ba pema. Bakopema te. Bakoko oya ndimi yango lobanga yoyo. Ozokanga bankosi nyoso. Comment bango ezaka na butu tolali ba okanga biso kingo tope makate. Loba papa. Biso lelo to okanga bango kingo note. Jésus. Qui est prêt? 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 David dit, je le saisissais par la gorge. Je le frappais et je le tuais.